batuni eskeza seo ou bien ba changer moto na kati ya mposo na yo. En tout cas, il y a une comité, donc il voit que les sources pour nous, ce qu'on a mis, na dosé sikoyo. Toi, na yembi bon, na senti que, bon, quand on a dosé sikoyo, na bi, boss, la poussani pembe na bi ni, na c'est nzemwe bandaka boy, te babaninga mabe. Molingo ekomi mwewe, wesanga kiza ma vie, weme manga perdu wa. Endo, toujours na 4 émissions, le pain quotidien, toujours makambo yango c'est bandidi. Quand on dit na ebisaki bino, toza toujours ko kende ko dénicher ba pépite, ba nouvel musicien, ba to bana bandeko oyo bazwi likanisi ya osala musique, mais nanu ba yebanité. Donc tolobaki to ko tambola partout to luka, nani asala la musique na bien mais azana nous na makoki wana te ya koyebana yango wana musala biso le pain quotidien tozui pona ko monisa bino banani et puis musique yango ba osala ngo ndenge nini idée na bango eza nini bazo envisager nini di avant na talisa bino invité na zana elelo na ko senga na bino bomo mesano bo s'abonner toujours ko s'abonner ça simple et si ka ba komi s'abonner ça en rouge. Cliquez wana to fina wana directement comme abonné à chaîne Orekam TV, la chaîne du bonheur. Maman Rebecca bambote belé en Allemagne, maman Rebecca mbomambuna bambote belé na saluer pe papa venangai les boss bona ve bambote belé na yo lelo na émission na bino le pain quotidien na outi ko dénicher les bino un grand musicien chanteur monene ya mboka oyo. En tout cas ayembi bipai na bipai azalaki pa musicien moko monene to tanga kombo na ye tout à l'heure mais amoni a préféré azala na ye pe libre ye pe asala mwa nzela na ye quoi toza na ye lelo kombo na ye MC Monganza lelo tokoyoka ye nini azali nango makanisi na ye za nini. En tout cas, botika ngai nanu nakendo pesa ya ngai invité Mbote papa. Wa Mbote 3 fois star Mbote wele. Wa Mbote est-ce que na ebité ngai so na tangi kombo na o malam? Kombo penda ngwana batutu ba yebi kombo Elmara Fula na Sonzo quoi. Nani? Kombo Elmara Fula na Sonzo. Kombo Elmara Fula. MC Mokanza donc c'est-à-dire na libre parcours quoi. Elmara wana to kozonga. Na DSD. MC Mokanza, est-ce que Zali Combo bon, normalement, ça va combo to hériter en moi, c'est ça va combo dans son barreno to en terre quoi. Dans ce briquet combo appelle sangai vikaka ningi to c'est la cave musalango donc il va bas. Bon, comment on a bien la beauté là bas MC donc c'est-à-dire vous comprenez côté moi trop Joe Mokanza. Joe Mokanza c'est-à-dire Joana to ba Joana babandenga. Joe Mokanza. Tu vas to ba Joana ya ndenga donc Joe Mokanza yoko. Joe Mokanza. Mais ndeko Joe Mokanza so bo longola na ndeke toza na période ya pandémie. So bo longola mo masque. Oui. Normalement, ça va, c'est bon, comme ça. MC Mokanza,
aux musiciens au bandi na année nous c'est déjà combien de temps dans le monde de la musique? Bon, dans le monde de la musique il pensa na umeli moi trop parce que na banda ino na ba instrument. Na bandi non instrument na bandi ka bo chanteur ti. Na bandaki na banda ino na instrument na évoluer pendant na rata palin. Nga na évoluer musique na ngai na zuango pendant na kati ya palin na ndaku. Donc en passant je salue maman na nga Charlotte. Maman prophétesse wana tata moi na ngai. Donc c'est-à-dire muto asala ke ngai lelo. Nakoma boyne na komi donc so yeba zo initiative na été. So ben zamba visitera été. Donc c'est nga pe na nga le kanzelo te donc yende na ba 97 instrument ya na palin. Donc il tellement biso pe to riba na palin donc na embrassamba mon carrière donc mbunda na komi pe drummer na mo beta pe na église. Batu ba ebi na quartier batu tout ba mona donc dans 2002 déjà na beta drum 2002 na drummer drummer na beta comment qui na chanter bon chant soki na comment qui na chant parce que vena nga moko boye pe ka tozali na kati wana na groupe wana Eric Azaf sonema na PCP mbote sika ali vena nga wana nde mutu atalaki penza obité petit na nga yo penani na moni la rayo ndenge pena na moni la yo faut ça chant pourtant la longue wana na inde ça la ton na tiki dro na église ka ndenge alaka na yo ça rap oui na kenda ça ba break dance ba obina ba simia fu ba tutu ba yebi après wana ndeve na nga yo faut ko makoyemba yo penda faut ko makoyemba yo faut travailler ko makoyemba bona tala ki ndini ka mukola ko bano yo faut yemba ngamona zo mimona te miyazo mona katina nga neve na signature na bon ça va na kota esprit na banda ko chanter pe lelo pe résultat na ngoto na banda ki ngamo pena na ki sir na ngati nazaki penza ko banga na tala ka ke batu ba danger nga pe suna susu na lokolo wana na banda ko banga mais lelo penda na banga sumu tuté lelo penda donc mutu to cha wana to yemba nae potala kaka bandi ko yemba bandi directement na chorale na orchestre moko to bandaki na simanda ko tonne bon nazaki dans la kati chorale na groupe donc titre la ki to beta na kati église na ki dans la kati chorale nazomona déjà ndenge ni ba dirigeant ba okena makambo te koto yemba na la ki dans la chorale to ki na église to ki dans la chorale donc d'ajout to ki dans la chorale ya la ki déjà parce que na drummer te bon ce que ton a bimi na ke ko ça na ke ba rap ka ndenge la moi beat moi nini ozo rapper moi beat cha tellement peu déjà na ebaki déjà na ida na notion ya instrument na mutu na yona ina facilité ya koyemba tango bande koyemba bon na ki rap to bandi nde banzembo normal ko bon zai ka ke koyemba yango ibanda na ba rap ba otikolo ba refrain pour na ba à l'époque déjà na zo ba blomo ba efface-toi devant ma face quand je dis ça, bouge-toi, tout ce que tu craches devant moi, gare face-toi devant la route de Bamboma. J'aimerais savoir si la route de Bamboma. Efface-toi devant ma face quand je dis ça, bouge-toi. Donc il y a 2000. Pour embrasser na chant yango wana mobimba de ko yimba nyonso yango wana tisko yango kangama ba rumba sikoyo yako senga penda rumba yako senga sikoyo ko plonger na kati ya rumba sikoyo ngomé ko kangama na ba master bazaki déjà na vitesse déjà bazaka de na kata musique ya rumba ponga zai na kata rumba te senga ifena kangama na ba ya ngai ba ba kana ba rumba ndeti masala ngai héritier na pese mbote tsikaza masala ngai rito noza ne moi trop ko yemba ko kota mo ba lingwa libulu ko ti penda libulu bo umeli no to ke de 7h mso bo 16h donc ambition na yo comme musicien si ezali ben ambition na nga j'ai rêvé ça na bana ko rêver yango na bana ko rêver parce que na linga ka makasi papa on a boti ngai mon premièrement papa a boti ngai pa ki musicien papa a boti ngai ki musicien alaki ya bana ko yemba ali chanter papa a boti ngai da la musique mon azui yango na sio na kata pala en plus so na keso plus loin na koko na nga so Jano Bombenga Jano Bombenga ka o boyebi koko na nga donc c'est-à-dire yé na grand-père wa boti papa na nga yana leki donc yana leki quoi donc ils appellent la musique yo ke na zuya na irritant pena na kati tina ba palin ils appellent so le wo sala nga susu na passage na ngai et pas trop for hustle hitmaker donc yango penande mais au beti na
na ba orchestre nini avant que okoma lelo na pas assez avant assez tant au bandi musique na ro ko bandaki na rap après rap oui okomi okomoyemba ba rumba mais bandaki wapi na orchestre mo quelconque to nini bon orchestre penda quelconque qui ngana fréquenté ngote ngana fréquenté penda ba orchestre ti na ba kaka une fois na ndo saba testement master mi manga na mbinza na ke sa testement pa mamali mamali na Tupac na kenda pe pa mamali mais ya zala ti ala na mikili ya ala na mikili trop mikili to ye na ba massa na sali pe tester bon vika gani na mona ka organisation ndenge ya lai na mona pe na makambo ya ki stabilité tala kaka ngala otina monde hip hop donc tant on continue na carrière tant on changer style donc c'est-à-dire vieux na kutela ko na ko s'adapter ti ndi sala ki na umela ki na bisala un mois ya répétition en avant na ngabe na palais mais na avant na ngana palais na bité na yo ka ba cassette belé na travailler ba CD ba cassette comment ni ko ngana yebi afo ko maneti na niveau pas fallait qu'on faut aux alentours ça qui oyemba déjà quelque part mais est-ce que justement pas au long na pas mamalé kolongwa kuna c'est trop dit kolongwa kuna c'est trop dit pour moi na langa na yaka ka ko assister ba master ozo comprendre ko assister mama na yaka ko assister ba master non orchestre mama na orchestre mama li ndi sala ki ngapi bon bayoka ngapi kaka ndenge ya la musique échange culturel donc bayoka ngande bi bayoka ngameko ko immerger kuna na tikali ko immerger ata mukete donc tellement la guide déjà on a expliqué que ça li kambu ya notion donc makambu na guide ngo déjà dans ngi lo ba te fona ke ne pas mutu moko boye so ndenge ni te tellement ngamona mi yebagi après ndi na sinyaki na gende kuna après okota maman pas fali na kisa test na nga pas du cap donc en tout cas penda ya lagi opesi mbwa boya mais avant comment pas fali excusez nande na kati avant comment pas fali ozalaki ko boule orchestre wana déjà na musika ou bien si te na lamuki te na bulaki yango na bana kotala na télé na bana kotala na bulaki yango penda parce que na talaki bon ce que funa ngisa test na yemba na grand mouvement nini opena na ozala à l'aise obo changa l'aise mo mtu yoza à l'aise on a talaki penda na talaki na yemo na bouf na moni fali ozo on vendre ça ngena travailler lisusu to lande na ba émission ozomona ye pazo bakake ba ya faut travailler nini yango maison ndako ya li makambo tutu faut travailler ba nini na souci wana na bité fona travailler na yoka etro koyoka ko travailler na yoki ba plan na ye na constater ndepe na kenda ko sala test mais ko sala test ngo pe vena ngapi na pesi mbote kokodi la so opérationnel na mbrier parce que wana vena nga ya palais na mbrier ifi ndenge nini ngai fona ina yaka côté na bino kuna yo ka me petit yo yaka kuna ndenge nini yo faut beta na musique mo na ba tinel ba musique ba tinel ekupa me yo yaka kuna ndenge nini yo faut lukanono ade ku ajanga na ba niveau moko penda do yo faut beta ka musique mo ya tinel moni na taligi mais vieux wene nini ngai déjà yo ka ngai yo ba musique na beta na tinel mais tellement insista trop abina na bona opeso numéro mutu moko yo ka batu apesa na numéro ya Gino Liaki bon Gino Liaki aza directeur artistique artistique et pas trop fort celle na benga ipe allo fe ndenge nini apesa pete petit na bandali kana ngambo na quartier Makelele donc Sinkin na kati pe to solo pe bon na songi pe parler l'équipe ba jour na yepe susu je ne suis pas yokinga ya bien ça va mais nga na zwa batu te mtazwa batu ye moko di cap kokuna penda ndula commission kuna to ndula commission te na ndula commission na yala mutu musupa ko ya salite c'était bani ba coach ka wana est-ce que ba biso so to beta musique wana te ba commission mutu mo memi o banini o te petit na nga banya zala wana petit na nga ite na ya penda na corps âme esprit na ye to ya pe lika pour moni po ye rep ya rep ba répéter mais abenga ngabiyaka na mbinza ba memi na répéter abiyaka na rep wana Gino Liaki na benge me fe ndenge nini abina nga petit mambo ya bandel te na mbinza to répéter na mbinza yaka si c'est bon au côté si c'est bon te OK travailler voilà ayi benda bongo
après na kei jour on peut jour non to ya ka to tala bato belé ba ya belé dicap dicap au te ba mikili na ya ki donc bato belé donc ya ki pendo pe simbo mbo boy jour jour na ya ka ba misem su ba ya ko sala te bongo ya ka yo moko yo ya ka yo po ya na ba ya ba belé belé ne ba na kisasa ba beta falit. Merci, c'est là maman. Est-ce que okotangela biso ba kombo ya bato oyo kutaki bato oyo yakina ako bokotaki na bango jour wana te mais bato oyo kutaki nanu yebiki nakutaka tel azara déjà musicien kuna tango na yebo na kuti de yaza banani yo kutaka déjà bon nakuta Boloyang nakuta fe nanga Boloyang na PCB mbote sikaza nakuta tele kunyanga nakuta ba pichulu zolo nakuta ba donc c'est-à-dire nakuta ba ya tu ba kusto ba tutu ba longo ba equaliser ba kanza wana ezaki na nini wana ezalaki na ezalaki ba 2000 c'était ba 2010 je crois 2010 ba 2010 na ba octobre novembre octobre tout ça octobre 2010 test wana ngi opesi mbombo boy talaka ke non ye moko trois fois ça va six ko répéter répé vider to monika azui micro ya teke ba mema so ba moto moko bo so inde nité ye mo penda azui micro abi ba chanteur ba été nana pour ça ba chanteur ndisi ko to akitale belé ba chepso mopanzi bo sala kuna ndakasa biso za di la sopera abenda biso ba chanteur tout bo za mopanzi bani beaucoup na zo mamba famille sala kuna to aki belé ba ya belé to ata plus de 30 titres ba so sko moko ba bon les cas apesi opena mikobo idao tout na nini mami mafuta na Canada mwasaki bato zozela yoka si tout na ngai sikoyo ezalaki penda ke abenga tout na nga penda ka ndenge na kotala ka ke fali dicap aimbaka de danger mona kina TV atikeli o micro jusqu'au ça va vanter aya pesanga micro tu nyo yembani na ça bonsoir boss pour na soir de 16h à 21h bonsoir boss bonsoir massa ndenge nini pepele boss oyembani na c'était pas betela ngai une minute très gentil, très cool. Abi, oui, mani massa. C'était président, il m'a une minute. Quand il y a un mot chimique, président, il m'a une minute. Abi, bon, peut une minute. Mais une minute, il faut qu'on va vanter, va salanga. Non, question. Pas de simad. Aïe, bon, peut une minute, na bagana, na ngotile na moto. Aïe, bon, peut une minute, mais bah, quoi, ngamba mona, bang. Parce que l'eau est souvent là. C'est kaka oreille musicale de souvent ba koyanga na bang parce que so za esprit nanga mape na peki si bino botala Claudia te so ta ba koyanga na bang na comprendre partition na bi mama na bima maman ko okende te Claudia mais ne na bimaka na bima be makasi na demi o sa tandaki te na bi ke baba na nzemo mobimba mais bakoyanga ngona bang oui banko ya musique ka ndenge ya ngati bango se plater ko sala wana bango baninga effectif mo bloc ba ngo donc ça dit baninga mo bloc mo boy mais ça sortait ndenge kasi te babeti na bimis ko okende te so ba bimi mais na bima ki benda bien de demi-temps ya makasi en tout cas bien na komagité donc voix pe les sous pour na benda te ce qu'on a bi na doser sikoyo to na yembi bongo na senti que bon katanga na doser sikoyo na bi boss na pusani pembe na bi nini c'est nzembo bandaka boy te babaninga mabe doser courage wana pour zo lobité ndo lobelo zate yo moko faut charge la vie na moko na lobelo ko ngamu na bise boss nzembo oyo ibandaka boy te babaninga mabe talingai habité bazongaka wana bi bobandela bozongaka wana abi bobandela bazongaka wana nde bazonga wana sikota bazonga nde na kena bango beti awa kokende te Claudia oza koyami wa mopanzi na ngai yoselengi kofi bakoleka mukuwa makoso
Comment n'a lokola na diongoli paradis na miroir. Attends sambala bazongi sanga bébé na maboko mama. Te na koboya Pokuna papa la mama balalisa kanga. Tango aja pusani babi misaki ngai. Kasi ngana yo Claudia. Beto moko soki pe malili. Donc ça dit si on a tant va bazongelinga pour la deuxième fois na ken na bango na yebisiko geno na obima wana. Na yebi gena zo yemba wana obima na ken na bango tilelo. Nde na kenda na bango tilelo. Directement. Ay singa tanga yoka habité. Abi bima no va plan na wana. Beta ba plan na. Abi bima no va plan na wana bien boro mo boya. Abi bien plan mo wa. Komyo kende yotikanga na mawa makanisi na nga nyonso ekenda epana yo nakomyo loba na nga nakomyo tikala na motema na ngai ozazali nayeyeye na motema na ngai ozazali nasali nini pokokomi okende yo motema na nga MC Mukanza yo motema nanga papa Lixana yo motema nanga na mela maile moi ba genre wana après nesco ba au contact direct bisinga ishiko tanga yoki lisusu abina ngate bina abina ngabina faut bina de kuna fait passage obligé yo ndakuna faut bina bango na po yemona bina danger yemona bina danger so so bina Deselika na bimika na betima pa moko na créer ki wana ba luketu makasi kota singa zana sima do ba lection na sima ai singa gena sima do ai singa gena sima siko na na temi siko na sima na ota siko ba tunyo so dugu nabo siko bazwinga abina nga zana sima te na laki pena na sentiment ya makasi donc na tala kaka fali penda ndimi abiso ke zara wana ya commission te ke mutu moya ote pire petit na ngate soko yeli mabe na ino sa test vraiment ça nga ba ebité mais bino la avoue que les tests faut que nous ningisa moi mpungu oh mais pour ningisa mais pour ningisa oningisa na ningisa de hey mais pour ningisa makambo de ningisi mais oui yo ndimi no ko ningisa oh so ningisa to sa lo hotel mboko na ningisa ya ndimi na ningisa dans ça dit na ningisa population na bala wana population bala na sima bani na ningisa bango population ti yo bani na ningisa population pour ba sepe ba chape na ba bitela na wamboko so ningisa ba toto kota te bino ba ndulisi yo zo bande lititi OK ne test oh na sima pa mama moko yo zo bande gris yo bande mama gris oh te nga mama gris te nga palin ma mutu za na palin bani molimo centre banda penana nga sika na la wana donc ça dit temple le pena ya molimo santo to fazarana na la mukana il faut batu baninga la kaka la to continue ouais ben continuité non orchestre wana eliga izaki ne bon après wana to suka wana te to sala une affaire ata ya ba yaka ndete bazui mardi au quotidien ce semaine wana foboya semaine wana penda to ali subo pe senti pena yeno noko abane oseka mercredi tout ça c'était mercredi parce que mardi la semaine wana bah si non bon ou ya mardi benda kota rep benda vous senti que 17h bon ça est à côté au sekate jour de kota benda seka jour ça ça ah rier batu bala maman to rier mais ce en huis clos mardi benda yi gena gela ay benda 17h wana côté banini donc senti que na kota mba moi zo pesa ba chombo zo simisa ba plan banimba moko ba misa sikabaya papa mbamu ba misa ba misa sikabaya biso to anto tandami batazoki zoki bele na comme suma muke bon bato ba guitariste ba tandami wana bele donc moni pendake ba ve feli baza ba to ba tandami moni pendake mo muke bon pesa un micro oh ba pesa monko oh micro on pesa un micro te na tourna ngala inga la tourna yo mais oui on expliquer de au senti pendake o ayembi bien
Zalawana. So yembi fo. Nimana. So yembi fo libanda. Osati pena etango ba libanda déjà, il faut longwa wana. Vous comprenez parce que comme déjà qu'on embêté qui nous travaille, tout massa qui nous travailler bongo. Oya ba ya to yemba na ba massa misusu wana yebaka ba l'époque ba ya mbele bele ba kata bango. Merci, mais non ça musala ezaki corruption te, on a lobati. Ezaki corruption te na sala pena. Na sala pena boulot convenablement kaka ndenge ya la ka oyembi ma mutu azur asepeli na yo donc ba biso sala wana. So yembi bien te so tina na oni. Na yemba pena nzemo na correct. Continuité sur notre orchestre. Ça va voyage pour bon on a vraiment des musiciens ya fali mingi batalaka un peu réservé. Mais au moins vous avez comme on a baninga na podium et tout mais yo mozala qui vraiment une équipe de base bon équipe de base c'est trop dur. Kuna équipe de base ben équipe de base ya la raté. Exact. Équipe de base c'est ça t'es qu'on y a un groupe mon côté toi on est dans ancien na nouveau ancien na nouveau c'est-à-dire ces anciens on a moins privilège on parce que vous a déjà wana umeli comme c'est kana bango donc so ika lobby donc on a droit c'est cadre so va beta masolo donc so ika lobby on a droit c'est cadre yo va li so va beta mengo c'est cadre tikele so va c'est tout c'est apparemment ma équipe de base ça là qui était mais mingi fallait tout le monde que soit ça au monde c'est presque les mêmes musiciens pour accompagner bah ancien on a expliqué on comprend muto on a privilège mingi isa oya zala déjà après ça makambo vous comprenez akenda mo ami kila kimate vous mona azala président ba biso beto yaki on ba innexé biso pe ka to koti na kati ya groupe wana to travail ngape na beta ba concert mususu belé si bon ma voyage pendant c'est trop dit bon voyage mon tout boss chaka batwa bon voyage tout ça là wana ata mon côté ataki santo pamba boss amemanga te ah bon te bon na éviter ça n'engage que lui te on coupe ça te nani coupe ça te nani non moi na ba clip ma mutu na bini kitoko ma mutu kitoko ataki zengi yango kizengi yango so sali 3 ans la sali lo mo te ya basala ba ba ataki zengi yo ana parler c'est que so l'amour na tongo yakaka ofungolia oke kuno sali bo 3 ans yo kanisa ndo sa ngoje a sala a sala non yembi lo kiteke na yembi expliquer biso na eloko nini esala ko sala o mataka ko yo pampa mate okene mikili nga souci na ngeta na yiba wana bon moni ndeto sala wana aigle ala trop il y a un calendrier za plein ala ba marché na mso ya libanda zomona tikibino aw ala ma omni su libanda tikibino aw bon bato to tikala na bango aw bango wana ndi bato to tikala na bango ba ba sala makambo so tala ke bon petit azana bongo petit azana bongo aloko zo de rien kaka boy bato to tikala na bango ba chaka bato ndi basala biso ba esprit ba vena biso ka komunika ka talika ke petit ah surtout chez 2 fois 3 fois na concert au makambo ba ser wana danze ba olela e donc il va makambo belé ba bande tout fait au kaka information bande pe sa boss msuka ya bien te on peut dire que moi je sais ça mais tu n'as prié te pour de nos sambelatin wazo ya pai mais attends que nous sambelatin ah to sele miso to sambelatin de so cha moté ya mabe kasi on a suki cordon Gilles atila nga moté mabe ah te quoi c'est bon tes éducations parler mutu mususu pa woza pe na éducation ni mauti na shebango banini ba esprit mabe banini mimi on betina ta compagnie donc c'est-à-dire bozo vandi bosangani ole amour paternité on est mata nous on matande to ya jalousie donc c'est-à-dire so on a lobo yaki so on a lobo beti ba collection sikana na beti ba collection ba disco avec vous on a beti ba disco avec vous ba collection vous va mo bulelo de afo na parler na omongo na parler na omongo penda ngana ba mo parler dans za dine omongo betu ba discours ki ba ko mo bulelo fo ba mo mona ndi yo ko mo zo bomengo orchestre de ndi ba nsele ba mo landa yo ba mambo belé donc c'est-à-dire
yakaka rep ko kima répéter mais pour ba chaos ko na makambo zo quoi ozo beta dalar banini ba chaos te bando vandaka wana zalaka wana bandule msusu kinonga na bakanaya pour on ligue ah quand même na umelipe eza nini ata gizengi yango eza nini osomona oh bouton pour soi baba daf donc zalaka wana ba mona oka wana boss oyo ba pese ba information mo amabe okende conseil nini okende conseil mo côté sport d'indule okende ngombe ni va parler na ngana umeli déjà tant de na saïda ba 5 ans yo tant obi genda kuno mo zalaka mambo ozomona ke biso keza mambo ba ancienneté ba expliquer que mambo eza mambo ba ancienneté yo siko talike batu musubu ba ina simanao ozomona omwege batu musubu ba ina sima po baso mambo ancienneté omwege batu musubu ba ina simana yo donc c'est-à-dire ngabe fola mata po yo boit to matati donc ngabe fola la mata donc c'est-à-dire siko to omona ke batu mo ba ina simana o bato privilège ka bango la so ba somba musique po na osoma musique te na ko corrompre musique te parce que naza nango naza nango na kata nzoto na ko somba te ozomona bon ba concert to kenda ba konde na ba so na beta so ya na concert na beta ba pesa nga mbongo o poesie mo alobage mbongo ba pesa mbongo na ba pesa nga mbongo na beti concert ya nga ndule moko ozomona ndia anniversaire moi Zaiko to beta na to na ndule moi vendredi na piscine ya Grand Hôtel après wana ndi to beta susu lobi na ngosu samedi to beta na kati ya na Salon Congo premier concert na nga penda na beta ke ya nga moko micro ya ngwana tikali na pe na tana baluki na che poudre donc ça dit muto ya zonga to baluko che poudre ma mutu ba zolo benda oh mais to presta bien pour futanga la pour biso ngene ya nini so indeti obeb sindule donc yoba yeso obeb sindule et fraction na ekangi na baninga ba ozwate parce que tant ça esprit ça on a été et quitter la maman chef maintenant c'est non c'est mon travail ça va avancer donc faut corps âme esprit na ocho na kata makambo zo sala. Merci beaucoup MC Monganza pour na kosepelisa bandeko ba yeba MC Monganza vraiment est-ce que ya yemba bien na kosenga batia moi morceau pour faire la biso moi playback kaka pour na kosala bandeko ya Cam TV plaisir la chaîne connaît MC Monganza. Ah, il n'y a pas de saut métier. Ah, il n'y a que des sauts de gens. Mon saloyo, nazo sala ya pambadi. Kelasio yo, nazo kende ya pambadi. Politiko yo, nazo sala ya pambadi. Moto abonga nango, kaka pona mon saloyo. Il n'y a pas de saut métier dans la vie. Aïe. Nzambe yake des sauts de gens na mosala na nga nasalaka yango espoir na ngai na misiki na nga nabetaka naleisa famille na ngai. Il y a pas de saut métier dans la vie master na nga vas-y soki osali te nani akotangisa panana champagne bedo whisky nyonso na poche na mbongo na nga wapi bonheur yo nakaki ngai na mon idée je suis enchaîné ligoté en plus enfermé papa na mama bolingo bolakaki wapi yango où es-tu mama où es-tu papa où es-tu bonheur richesse na nga Iza wapi Poltana nga Iza wapi Mosalo yo nazosala ya pambade Kobulo yo nabulaka ya pambade Losambo yo nakendaka ya pambade Moto abonga nango kaka pona mosalo yo Kutomola ye tana kaka Ekokolemba te lobi okozwa kaka On vit qu'une seule fois dans la vie Où es-tu bonheur Où es-tu richesse
kaka makambo bima awa azo expliquer neni ni eleka na kata orchestre wana motema mabeni ni yalaka kuna. En tout cas gelo nzongo to ebite soto usuka wapi. Est-ce que malgré ba problème tout wana o eleka na kata orchestre wana ozo continuer ko œuvrer toujours na orchestre to olongwe na yo? Bon, normalement biso ne to aboye kuna biso kuna ne to aboye to wana ba engagé te. Premièrement, ça va engager te. Ba engagé biso te. OK. Ils ont groupe d'accompagnement et moi bela ngo butumoyi boyoka butumoyi bela groupe d'accompagnement malgré ba biso do sala ba test nga sala test ngai pena na sala na sala test malgré groupe d'accompagnement pour faut ya ça test ba ziote uzala wana ti uzomba donc ça dit kuna za groupe d'accompagnement kuna eza groupe d'accompagnement to kendaka kuna eza ka ba ngaja biso te donc soko jui kato ozalaka okende ngalengi na yeba ozaka ka u olongwa te bana potot bango bazana poto bana potot il paraît ngai na tout information mo ba musicien pe na poto ba kimi quelques musiciens te ba musicien ba kimi te baza ba souffrir ba to amikili ba souffrir confinement mlela ko bombo kitoko apeso ya kolia biso nde ato souffrir merci beaucoup bango mona te bande ko bazana poto musicali est-ce que olongwa orchestre to ozali kaka tine? Bon, kolongo orchestre c'est tout dire on a oublié que bangaja bisoté. C'est-à-dire quoi? Sur 8 ans. Sur 8 ans ya kokende. Sur 8 ans ya kokende. Kuna et pas handicap pour ne travailler parce que ba to peut ça là faut tout comprendre bien. F victime isa label, F victime isa orchestre té. Et label. F victime isa label ils ont produire ba artiste. Sur 8 ans okende. Orchestre za na komboté. Donc est-ce que Mikolo Zara na temps okende to za suna temps? Bon, tant penda siko na mitone na mnande ya temps concentré sur ne makamnanga. Po bango bazati. Bango bazate siko na mitone bazate ou siko ko moment où biso siko ne to profitaka. O sape makamuna parce que les exceptions claires. Neti makamuna ça. Tena minute on a bien on travaille artiste avant de croiser ma borotin. On travaille, il y a pas de son métier, il y a pas de son métier bah tout déjà va moni affiche bimaki, il y a pas de son métier. Il n'y a pas de son métier, ça déjà voilà. À la mine, tu es sur toutes les plateformes. Il n'y a pas de son métier, ça single, single, album. Single, il y a une chanson. Single, il y a une chanson. On va changer de délai, mais au de représenter la base single, single, il y a une chanson. Les lobbies sont de single, 2 chansons, 3 chansons, il y a un côté. Ah, c'est vrai. Ah, c'est platé pour ah, c'est platé pour you. Ça va exprimer bien. Non, c'est parce que on travaille en orchestre avant ça l'album il faut ou avertir, c'est pas ça, je sais pas. Normalement ils ont bon mais si quoi ils ont nini. Il y a un contexte c'est quand la qui n'a pas que tout ça va engager té. Ils ont groupe d'accompagnement les ana yé mo ko ça biso bana mai. So ozana omoni pe ko sa mo eloko no moko boye oki osali so omoni pe ozana temps ko sa makambo shengai oye pe présence c'est ça la moi bien mais ce qu'on a minutes au MC Mokanza pour biso dans village partout au monde tombe lo ka race la the king il y a ba vanté était ozana village donc lona penda lona cha ba base partout au monde vous comprenez donc il faut ba toi comprendre bien ba fan na biso ba comprendre bien que na minutes au MC Mokanza quand ndenge mo boss a fisa biso soko 8 ans ko sa makamuna o sali soko 8 ans o ya makamuna nga o na minute o ba taba confinement boye nazo concentrer na pe makamuna nga moko boye pe na po to ba na makambo fiteka na mo wana yango wana te to golo ba toujours na cadre libre parcours mais ye mo lo bana biso merci ta ku de seko me mingai o moniteur me minga te me minga na terrain libre parcours merci beaucoup et français elle na la terre hier tant azara na quartier latin a sala orchestre na quartier latin mais azara sala a disons a sala album na toi chaîne oui après tant toi chaîne fandi ayo lo ba mise en disponibilité ya mona cordo mais yango wana bendo ayo lo ba mise en disponibilité puis ti le logo a été mise en disponibilité moi ici ici la den continue à kaka donc to lo ba payer donc na ba wana olandika maele le kolona mais ye mo munobi ye mo na pesi biso maele apesi bato leçon apesi bato maele ke so longo pa patron moko boye ko finga te au moins on doit exécuter
c'est-à-dire solo on va pas mais on a déjà droit chemin. Donc allez-y comprendre que aloba déjà que aloba droit chemin ezani tozalaka na alignement kobima libanda ya ligne te donc c'est-à-dire boy droit tozokende tout droit liboso donc c'est-à-dire nga penaka na ligne wana moi ya bango papier rambo mso ezalaki ya bacontract virambo ano sinise bango bacontract yango wana ozomona yango wana omoni abelelaki mwa trop mise en disponibilité parce que bayebaki azali baosambaka mone moko bazwaki mwa koro osambaka mone moko po elanda ye te ekanga ye te sikoyo babiso sikoyo toa boye tosinya bacontrat te MC mokanzi asinya na ye contrat moko te pa 3 farasela ezaka koyaki oyembi bien petit wana otomoni so totiki ye 2 ans 3 ans aozala bon bazwaka biso nde bongo bazwaka te poza danger te 2 ans 3 ans bayebi mwa performance ozala soki bamoniki eloko ya nango te bachasse yo soko babiso tozwi ntango komi tili ba 9 ans mpe si nayaka sambana nayaka kuna na oh ela pale na ngozo comprendre que kuna tona groupe de accompagnement système Michael Jackson oh bon c'est ni mabenga sali o na bon producteur ya single nga na minute eza Vision Pro eza la belle Vision Pro nde bazo produire ngai donc bango nde bazwi pena makamna batali ka artiste za atala ya na mpe to profiter na nde bandeko bana mikili ya na to sala no mamo bo ya opena Kate mbisa na veste kama echola orchestre pour ça l'album pour qu'il ne mikili bon mungo na ya dana mikili nzoto nene comité nzoto belanda kaka po mungo oh batu bayokanga ko batu bayokanga na libre parcours nga vanda bo libre parcours na emana na sonzo na DSD bon na lelo ne na batu bayokanga ko y a pas de sommité mais je d'avenir réali ya la longue na otala funa sa bilan na olo bakamba mo bo ete poto tuna nga na laina na ngimba moko te bilan muto artiste azora ta ko réfléchir na otala bon na beti y a pas de sommité lobisque kozana nini na oza ko envisager nini pona olo baka te na sa orchestre na balar te na zuapi na eloko te oya kobima cheninga makambo atali ke ça va faire à jeune wana ça va cheninga makambo na Kate ndebe ba baninga biso ba chela ba makambo ba kenda merci beaucoup wa de rien comme presque na suka na éviter soza na moi 2 ou 3 personnes au boka moi mabanga toi osanga te ndeti toi bu bato wata so partout tout le monde on a biso que toi village ça moi partout so bato ba comprendre ndeti na musika na moni masa na ngasreve kanga 001 na ba États-Unis a Hollande mission oyo ba bato balingaka hasele makasi namoni petit nanga lino yo gope bango tu baza kuna ba meloser so na côte wana otanga bato state ba question makelele po kale ya ipoza na bato na États-Unis ya pasi lelo bato ba moi voix ba zebele so na longo so wana na côte so na bakata ba Europe wana na hôtel na kata ba France wana omona namona opera na ngamona azawana nanu Richard Mokanza Madiba grand prêtre Kolo Makambu na osala ezali nde aye ngani na héritango namoni pe identité nationale Pepe Manoka mère na ngai Pichu Banchoela na ebike epakola na makambo yo mère na ngai Angèle Ileka moto penda traça nzela chemin mère na ebike bola na famille batu tout batu baza mo ebele ba présence tugara na bakini amoni base na ngai ya bandal donc base batu baza penza mo ebele quoi en tout cas merci ba Pascaline Lola batu ebele quoi mokanza na osenga na osimba munduki na yo o kataka déjà ala tangana na opesa musée na otikologa atan yo panza oh y a pas les sauts métiers y a pas les sauts métiers ouais voilà très chers internautes bande ko ya Rekam TV la chaîne du bonheur azala kina MC Mokanza ngali na obingi Mokanza ala kina yi a expliqué en solo j'espère que nous tout kolandi en tout cas tout kutani prochainement kaka awa na chaîne Rekam TV bo sanate bo s'abonner ebele en tout cas à suivre avec une autre invité merci beaucoup ngapela bosanité Léon Maswa quoi STT Bandi Nord Léon Maswa yo yango quoi mosalo nazosala ya pamba te kelasi oyo nazokende ya pamba te politike oyo nazosala ya pamba te
moto aboma nango kaka mpona mosala oyo. Il n'y a pas de son métier dans la vie. Aïe, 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 que de sauter gens. Na mosala na salaka yango espoir na ngai. Na miziki na ngana betaka na leisa famille na ngai. Aïe, mosala nazosala ya bomba te.